likambo nini nene ya likambo nini ezoleka yo na Jimmy likambo nini ya Jimmy abe ko funda nga pa ke na lina ya solo ani na ke Jimmy ya mutso ko ba se nga plant le king ko oh so pe na parke ya nini eh na lini mama e me ya Jimmy wa o ka la ta ba kola Mwenye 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 jini mo sangi aonde. Nwa kaka jene la mwaka mwenye jini mo sangi ya mwenye ya kofi mo sangi. Menene ya, umoni bilo mwenye jime la take ya. Ya jini, ata neba kula na ye. We. Sini kwa na YouTube atange. Alo vite ki basali mwenye, alo vike. Alo vike. Laki intention na ye te, ntawa yi sati ese. Laki, ya, amwenye, azo kwa na premier degre te. Ambo. Mwenye sa wata YouTube alelo. Bango mi bale batu na nda kisa. Lobe la nga nando. Loba nga. Ndeko jel asengi ndeko fivet pardon. Ambo. Alibe intensyon na ye ezaki vremo bo. Mwo tende. Mizo akoni mama to balusi yango wakoni fwat. Kini ki se teme. Alibe intensyon ezaki bo wote. Adine ka a evite makambu ya. Ya na. Na krisyan. Ok. Ay, sa va mon nene ya damour. Je teme bilonda. Ah, je bilonda nga pe je le teme. I love you so much. Ngai pa love you so much. Si vet pardon. Ok. Si pe alimbisye. Ambo. Si kon mi se to terenga ina matière. Nga na terenga li te. Sa me di alele bon a rezo kite so matière. Me ba sa me di na mouni zo zwa souste. Na zo zwa ko bang ale. Ma ba matière bo boaka. Nga na obo gade. Nga na ozea da baron. I'm Christine. I am. A zo lo bilang angle obye gemboa. Olingi kosomba muntuka Sudwan Benga Deni Bochoma Okosomba muntuka Natalu moko ya kitoko Pe muntuka moko ya kitoko Mpote ba papa Ba mama bandeko, mbote barando na barandonete, mbote batoyo balingaka rando, na ba oyo balingaka rando te, mbote ba jeune garçon na ba jeune fille, mbote bana mike na ba bebe, mbote ba sainte Anwarite Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Jael Cho, Beuz na yo na nene ya, na Fivet Mayemba, lelo oye bimisike, yaya bo sange, alataka bakola. Moura! Bon, Mourasho, bimisa bango, to yeba, nzoka atambo la kena ba kola, pantalon te jini te kola. Ah, yabo sange, kombo munene, nzoka ba kola. Bon, naza siro zana couple moko ya bien. Ndenge salaka vide lwe na mwasi na ye. Otali mwasi muntuka munene. Vide lwe ame magango kitoka.
Otali DiCaprio. Moi si, mutuka munene. Otali DiCaprio. Taikaka, yabaya Jimmy Bosange. Mais DiCaprio, alata raba kolante. Vide lui, alata raba kolante. Je suis un peu plus de temps que moi, je suis cravate. Olingi kosomba muntuka. Soudouan. Benga. Deni Bojoma. Okosomba muntuka. Natalu moko ya kitoko. Pe muntuka moko. Ya kitoko. Baby mbala mukie so la li mwasini ya tolo. Maluwa kravati. Jayel show. Fivet Mayemba. Bosambwisi ya Jimmy Bosange. Osange langa untuka. Ayaya. Ubye ya Jimmy Bosange. Ye pasa na bezwana. C'est possible. Le collaborateur le casico pa ken piana. Mamae, oriebo banda pa ya ken piana. Le lo la chanteuse, actrice. Na ya Jimmy Bosange. O sangelanga en tout cas. Vomie o sangelanga cola o. Mutuna cola. Nana mona kaka kola na livre dans na Congo na chaboté alata kola ya Jimmy Bosange yo na bengi yo chaboté te non yo sakaka ya Jimmy Bosange me ba kola wana de problème olo tata cycliste na kati pantalon likolo molata kango ozo tambula O tchaka na makiyaj. Mura, bimisa batwa gumoko na yo. Mura, elo ongana longo lako kote wana, yango wana. Musala pe yo koko sala yango wana. Lokola yo mi bimisa o yo zali. Bimisa na biso ba misusu, o balanta ka bakola. Kobosa na pe ba o balanta ke stringi te. Ya Jimmy Bosange nga pena la kisirika kata ina muke omemaka muntu kwa munene lokola DiCaprio lokola vide lui mais bon ti sikona za siro memake kuta muso kola olata kaka eza fantasme na yo ya Jimmy Bosange osangela nga kola. Ah, nene ya, bez na bine me mi bino ma be. Bo sali bez moko ya soni ya nkele. Tala jeli shobo kine siko pa ya keni piana boleka. Orie abanda pa keni piana. Abanda na bakroni fuati. Etanka yebi azane rie ya bandi. Na conference de presse. Aponi penza ba journalisto a bien. A Bwaki Bakroni Fouati. A Kei Sikoyo na RTGA. A Kei pa Mami Lela. Sikwa yko kita pa ya Ken Piana. Donc, YouTube za fe. Po, awa na poto. Mutu moko te yebi. Ke jela lika yipa Maria Lela. Lo baba oyo. Basomba. Mudaka daka. Sepela TV. Mudaka, baoba somba, bakota angona poche, bangonde, batalaki yo, paya mami lela, nengo koti bangope na poche, na mudaka. Ya Jimmy Bosange, osangela nga kolao, mama ye, Jayel, mutazako konte na ye, na katia Congo, opa uto yamboti na aeroporo kiti, Nzoka mutu na kola na makiyaj. Mama ye. Tala arma mokonzi bisika vandi.
ozotala o mobali, otali lo poso, otali longi, otali mandefu, otali lo belolobi, no. Tala ba charme azo dégagé. Tango azo lo batala, ça c'est arma mokonzi mobali, noko. Collant, maquillage, ya Jimmy Bosange, Bosange langan kola o, ah la chanteuse, ayeko sili sabatu penza, baninga basala ka buzz, po batu ba fulama, me mutasali buzz, ayeko ridikilize, ye moko, ayeko ridikilize, papa na gaga. A Yesus ko ridikilize nani? Ya Jimmy Bosange. Osange langa kola o. Jayel mama. Arrivero na Congo. En tout cas, e ko longo la batu nyoso wa pete. Ko bosa na te Jayel. Li solo na yo se chanze. Obandako lobatango koma na Afrique du Sud. Ovanda chebino, oboti chebino, balengelio, kozana mama, eza blakite. Meko koma no na kin, omisambu isi, kaka na bezu oyo. Okomi boye, tango yaki, okoma ki jobur. Babengana ki opo bandako finga fami, oke vanda, epa ya prince lukoki. Aya ya, ba bengana kiyo loko la mbuwa na mokumba, nane bengana kiyo. Histoire zo chanze, aja eli show, mwana kimpumbulu vrema, mwana kimpumbulu kibeni, mwana kimpumbulu. Aya ya, mama, mama, kinsiona. Mwana kimpumbulu, kimpumbulu, oyo, jeli show. Aya ya, amama chari, mwana kimpumbulo yue, oyeko silisa, lokumu oyoyo, tozaki nangona wa mama na yo, mabena malamu wazo lengela yo, bando koma kitita ngoboti bazo sukula na mwana, bazo serviri yo biloko na mesa, nzoka babeta kio kude sabo na zemi, presu lukoki el matador, a yemba nwa zuyo, a cheo na chaise roulant, a memiyo tipa na ye. Mwa sine azo pangso maya misu wazo lambela yo. Omona ki pasi, na pasi omona ki nzoke zaki ya bisote ya Christian. Ya kaka ko sambu isa nyoso o kumisaki. Sikoto zana nani, ya Jimmy Bosange. Osange langa kola o. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba. Hein? Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zulanda, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama. Bonjour à la famille à Komba, Congolais TV, vraiment, nous avons un grand chaîne de ce qui est au fond, et après, je qui a un grand chaîne de ce qui est au fond, et après, je vais qui est au fond, bu ya boss na biso jipe kiyama nzamela ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na voza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zulanda, Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama.
Bonjour, je suis Palina Kelenia Komba, je suis Palina Kelenia Komba, Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngi saote donc na ko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss des boss bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout au Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV bonjour à mon boss et on a na pesa on vraiment mpandi bonjour à mon boss JP Kiyama je salue mon boss Balobi boss des boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngi saote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.